Ba tata, ba mama, ba ndeko wa bolingo, mbote na bino. Boye malamu na Lingala Motivation. Yekola kozala na patience na vie. Moto oyo azali patient na vie azali moto oyo azali faible te. Ezali ya solo ke patience ezali na limite na yango, kasi esengeli yo ozala patient mpe esengeli o se battre na vie mpo ete patience wana etelema nto esila. Koloba kaka te ke esengeli kozala patient, esengeli kozala patient, esengeli kozala patient. Finalement, na kati ya patience wana, okoki kokufwa sans rien nto okoki kokufwa sans kozala na eloko. Yo booster effort na yo na kati ya patience. Mi booster yo moko na patience. Esengeli te kozala na motema ya kolula baninga et jamais kolelaka epai ya bato misusu. Jamais kotia elikya na yo epai ya moto to epai ya bato. Zela moment ya Nzambe na vie na yo. Zela ngonga ya Nzambe na bomoi na yo mpo yo mpe ozwa ya yo part. Zala moto oyo aza patient. Soki batuni yo, loba ça va en attendant. Mpo tango bazoloba patience elingi koloba te ke ozali patient kasi ozosala eloko te to ozo travailler te. Esengeli yo kozala patient mpe ozosala to ozo travailler. Yo talela kaka Nzambe na bomoi na yo. Nazali Patrick Tshimanga, tata ya mayangani, mwana ya mama Christine Kalanga mpe tomonani mbala ya sima. Merci beaucoup mpe goodbye.